Basekedesh. Mambroske dora kabaloske grede kere gras. Ma refonsa cle pravonde ke gratela vradesha. Oh, hallelujah. Li gras kavrande karagatia. La brompa desca juste le brave doskia. Lange clofrandesa. Le prano karabate kesia. La gresto bronne kalesha. Li granso fradi managasta. La brade como sopradesta. Oh, hatagesco fondula ena mambradi madeska jitobande. Lord, we give Nzambe you praise. Tokomisi yo, topesi yo matondi. Thank you Matondi mpo na bolingo na yo for the po ete scriptures makomami declare elobi that God so Nzambe loved the alingaki world mokili mingi that he gave his yango wana only apesaki begotten, mwana ne moko alikinda that whosoever ke moto believes in him nyonso should not akondimela ye akufa te but kasi have azala na everlasting. bomoi ya seko. Matondi. Thank you. Thank you Matondi for mpo na your bolingo na yo. The Bible says, "Behold, what manner of love Biblia elobi the tala Father has boni bestowed bolingo Nzambe alakisi biso that we should be called the kipo ete sons biso of God." tobengama bana Nzambe. Matondi. Thank you. So the woman may forget her suckling Bilokola child, mama atiaka mwana na ye na nzambe apapu na yo Nzambe obosana bana no te po ete biso tobatelami na kati ya maboko na yo. Lord, your love is Bolingo na unfathomable. yo eza na katikati na biso. Matondi. And that love is shed abroad in our hearts by your Bolingo Spirit. wana ezopela We are grateful. na kati ya mitema na biso na molimo na yo Thank you, mpe Lord. topesi yo matondi. Matondi Thank Nkolo. you. Thank you for showing us the love Matondi mpo ete olakisi biso nzela malamu, nzela ya bolingo. Matondi. Thank you. Now our hearts are Mitema na open. biso efongwami mpo na koyamba makomami maloba na yo Breathe upon everyone mpo na participating in moto this nyonso azosangana na biso na mayangani oyo na mokili mobimba. Open their Fongola understanding. boyoki na bango, Open fongola their makanisi na minds. bango. Precious Tata Father. kitoko, Feed their hearts and tondisa minds mitema na bango na makanisi with spiritual knowledge boyebi ya molimo and mpe understanding. bososoli ya molimo. Yes, let your word Papa, have liloba na free yo ekɔta na kati na bango na lombangu mpe everywhere. bisika nyonso bazali. Let it be Tika mpe glorified eno etwama in the na name nkombo ya of Nkolo Yesu. Jesus. Amen. Amen. Aleluya. Hallelujah. Matondi na Nzambe. Now, again, a warm Sikoyo welcome nalingi to lisusu everyone nayamba who is moto nyonso participating oyo in this azopartisipe na service mayangani from okouta around na the mokili world. mobimba. And I'm Nawuti coming to epai na you bino na right ye from the na kouta Democratic na Republic République of démocratique du Congo, Congo, Kinshasa. Kinshasa. Nkembo na Nzambe. Nayebisa bino God's nkembo na Nzambe, glory, nguya God's Nzambe power is moving all over the ezotambola world na mokili mobimba sikoyo because His mpo ete word is liloba na ye ezoyepa na yo. I'm so Nazosepela excited mingi for that privilege mpo to bring the na word of nzela God oyo epesameli ngai namemelo liloba oyo na ndako na yo, na biro na yo, na to your motuka na car, yo, na to kati your ya klase school. na yo, Wherever you ata watching bisika me nyonso on the ozolanda ngai na ngonga oyo. I'm grateful to Ngai God for the nazozongisa Nzambe matondi mpo na nzela apesi ngai namemelo maloba na ye. And I Nazondima believe ete that God's liloba word will Nzambe change your ekobongola bomoi na yo ndenge ozoyoka ngo. I Na began bandaki sharing okabola na bino last poso week koleka on you can, lolenge nini you can okoki change the okoki course of your life. kochange lolenge ya kotambola bomoi na yo, okoki kochange kobongola bomoi na yo, You can change okoki life events. kobongola makambo ezolekana na bomoi na yo, okobongola makambo ezolekana na bomoi. Bomoi ekomema yo kaka te bisika nyonso elingi omoni. It doesn't matter what may have happened. Ai, oyo eza motuya eza te makambo elekana deja, But kasi you can yo do okoki something kosala eloko moko mpo na ntina nango. Yo ozanga lisungi te wana nde yo ozanga lisungi te. And many times Ngonga ebele tomikutaka biso moko na makambo oyo makambo ebele ezosalama na ngonga moko, ekoki kozala tozotungisa, eza kokweyisama, and they surrender to faith. Ezoya mpe ezozingela kondima na biso. Some say whatever Moto mosusu alobi oyo ekoya eya. I don't know the inspiration. Nazoyeba te oyo ezoya na matatoli ya lolenge wana, kasi lolenge liloba Nzambe ezoyela yo na bosolo moko, You can take okoki kozwa bomoi na yo obongola nzela, otia mpe nzela malamu bomoi no esengeli elanda. And we read that Totangaki yango na Biblia na mokanda ya Jakobo, totangaki yango. James Jacques chapitre 3 was a eza makomami moko ya motuya mpe ya nguya. James chapter Yakobo chapitre 3. Towutaki wuta na Lelo na olinga tokotanga yango kowuta na molongo na yango ya mitano. James number 3. Jacques chapitre ya misato. Just a minute. Botiela mwa moke. Naotangela bino na Biblia oyo tobengi ya Louis Segond, alobi ata soki lolemo ezali eteni ya moke ya nzoto, kasi edondwaka mpo na makambo ebele, ezalaka lokola moto moke ndenge epelaka. Nayebisaki yango, nalobaki ete ezali na ntina moko na monoko na ye nde nayebisaki bino oyo vola ya moke ezalaka na kati ya masuwa me etindika masuwa kote nyonso elingi ekende. Olobaka mpe ke lokola bwatu ata monene ezali, yango ezala kontrole na vola moke, na vola moke. Nayebisaki bino yango. Ata soki mopepe eza lolenge nini, soki pilote oyo motambwisi masuwa atindi yango kote nyonso alingi atinda yango na vola wana moke, azosala ete ososola ke lolemo oyo eza na nzoto na yo eza mpe lokola mwa volant wana moke. Lolenge wana bato bake mibembo oyo bazoyeba te kote bazokende, bamikotisa bango moko na makambo ya mpasi mpo ete monoko na bango na lolemo na bango eza te mpo na makasi mabe eza wana, ezali kaka ete nguya eza te, bokonzi to bademona oyo bazosepela na mutu te. Kasi omoni, ata oyo bameki kosala, soki bango wana bato nyonso banguna bakomeka yo, bakosala eloko te. Ata banguna na yo bazomeka nini, soki bango bakoki kokota na monoko na lolemo no te ekotela bango, bakosala eloko te. Wana nde nguya maloba na yo na lolemo na yo ezali. Ntango nalongwaki wana, nakendaki na mokanda Proverbe, makomami natangelaki bino, nazozongela yango lisusu makomami. Proverbe 18 verset 21, natangaki yango na buku ya bomoi, nakotanga yango lisusu s'il vous plaît na Living Bible to mokanda bomoi. Alobi baye balinga koloba bango bakoyoka bapasi mpo na makambo bazolobela, makambo ya pasi mpo bazoloba, bato bazoloba makambo ya mabe, eza bakonsekanse koya. Omoni mokili esalama mpo na kokende na banzela moko boye, moto akoki ozala azosolola na yo, alobi o oh, na eske nakoki omona olobi olobi nakozobanga ke nakozala na ndako te. Mpo nini oloba te ke okozala na ndako te, me ozoloba nakobanga ke nazala te lobi, nakobanga ke nazala te lobi, o oh, nazobanga ke nasala yango te. Oyo eza maloba moko ya mabe oyo eza na nzela te. Bato bazomitindika basolo, bazobenga nguya wana ya kobanga. Omoni oyo eza na bomoi na bango nyonso eza nguya wana ya kobanga, eza na kati na bango. Kobanga wana eza na kati, bazoyebisa motu te, bayebisi motu te, kasi bango baza na kobanga bisika bazali wana. Esalami na yango moko te, ezosalama po ete yo zokela bokasi moko boye ya molimo ya kobanga. Okoki koloba kaka nako, okoki oya lobi te, nakoya lobi te, koloba te ke nazobanga, oza na kobanga te moko. Ata soki omeka ayebi soki eza lingala, eza lingala nde toloba lingala, eza bongo te. Moto moko. Satana akoti na lolemo ya moto, abimisi eloko wana mpo apanza yango, bato mosusu balobaka mpe lolenge wana. Okomona bato ebele bazoloba makambo wana mpo na bango moko. Oh, nazoyeba te nde bomoi na ngai esuka, nazoyeba te nde bomoi na ngai ezokende. Moto mosusu alobi, soki mobali na ngai akufi, nayebi te nini esalama na bomoi na ngai. Azoloba ngo na baninga na ye, azoloba ngo na bafami na ye abile, parce que mobali na moto moko ya malamu, ye akoki komona te bomoi libanda ya wana te. Azokoba mpe mobali ya ye kofa na maloba na ye na lolenge wana, mpe bomoi nsima mobali na ye ezali eza te, mpo ete ye akokaki okende te, kasi mpo na champ magnétique ya nguya ye akelaki ekelamaki deja na makambo oyo ye alaki koloba ntango nyonso. Yango wana azoloba awa, ebele bakufi mpo na kolobaka makambo ya mabe. Eza teke mpo alaki na ngonga te, bakufi po ete balaki oloba makambo ya mabe oyo alaki na nzela te. Okoki kosala bongo te na bomoi na yo. Lolemo na yo eza wana te mpo na komeka kaka bilei te. Wana ezali ntina nango te, ata soki tosalelaka yango mpona kosala bongo. Lolemo na yo ezali na nguya moko makasi ya molimo mpe koleka nguya ya bamoto boye. Yango wana, ntango ozosalela lolemo no malamu, yo ozotambwisa bomoi na yo, ozotambwisa bozwi na yo mpe makasi, okotinda yango na nzela oyo esengeli. Ata mabe makambo yo ozolekana nango, eza te kaka odefa mbongo, okobima ngo te, okende oluka moninga moko boye abimiso na situation wana. Soki lolemo no ezali na yo, loba makambo ya malamu, loba: "Nazobima na pasi oyo, nazoboya kotikala libela awa, nakobima na pasi oyo." Obi bikuki efongwameli ngai, souffrance eza te na kati ya nzela na ngai. Ntango yo ozoloba ngo, oza base na makambo ya malamu, ozo base na maloba ya malamu, okokamwa nguya moko ya molimo ozokela, et puis makambo nyonso ya mabe olobaki avant, yango ekokweyisama mpe ekokende na nguya oyo ya sika okeli. Tala makomami na alakiso elo mosusu oyo. Nzambe apambwama. Oyo ezali nguya. Aleluya, matondi na Nzambe. Na sosoli ete yo nazobanzaka ozososola makambo nazokabola na bino lelo, kasi nakotangela bino elo mosusu. Proverbe 18, na kotangelo mpe 22. Abi na kowuta na oyo makambo ya moto azoloba, libumu na ye etondaka, ewutaka mbuma oyo ya lolemo na yo. Eza nini? Eza maloba na yo. Bato baza na nzala lelo, bato baza na nzala makasi lelo na mokili, mpo ete bazosalela lolemo na bango na ndenge ya mabe. Akosalela lolemo na bango na ndenge ya mabe, basaleli lolemo na yango na ndenge ya mabe, ememeli bango nzala. Alobi, yo okoki kosepela mingi te na kowuta to libumu ya moto ekotonda na maloba oyo ya kitoko ya lolemo na ye to ya bambebo na yo. Natangela bino eloko mosusu ya motuya makasi. Aleluya. Toza na Proverbe kaka, omoni, mpo ete Masese etondisama, mokanda ya Masese. Oh, aleluya. Ouh. Proverbe chapitre 13, nakotangela bino verset 3. Oyo nyonso oyo eza ESV. Oyo nyonso azolobela monoko na ye, oyo abateli monoko na ye, ye azobatela bomoi na ye. Oyo ezali sécurité ya monene okoki kozala nango soki obateli monoko. Tokoki kozala na bapolisier bazingeli ndako na yo, bakoki kozala te na makoki ya koprotéger bino soki makambo oyo, kasi yo koki omibatela yo moko. Nzambe azoyebi biso, abi oyo nyonso abateli monoko na ye, akangi monoko na ye, azobatela bomoi na ye. Po nini? Po ete mbebo na ye oyo azosala yango te, azofongola yango, mbebo na ye ekokɔta na pasi. Oyo eza nguya makasi liso. Proverbe chapitre 15, Proverbe chapitre 15, 15 verset 4, Proverbe chapitre 15 verset 4, oyo tokotanga na ESV, alobi lolemo oyo ya malamu eza nzete ya bomoi. Azoyebi biso eloko moko. Est ce que oyoka déjà nzete ya bomoi? Nzete ya bomoi ezalaki na kati ya elanga ya Edeni. Alobi ete lolemo ya malamu eza nzete ya bomoi. Alobi kasi oyo alobaka mabe, ye azobuka molimo. Alobi yango ezali lidusu na molimo, ye akotobola lidusu na kati ya molimo na ye. Alobi nyonso ya mabe ekoya wapi? Na maloba ya mabe. Ozosalela monoko no mabe. Nani okotya monoko no na eloko moko? Bato balobaka makambo nyonso mpona kozwa eloko ya moke. Oyebisi etika o pwa nini nakosa, naloba solo te? Pwa nini wana eza solo te? Ewuti wapi? Ali eloko moko te ememelo eloko ya malamu. Bato nyonso bakelama na elilingi mpe na ezalisami ya Nzambe. Soki Nzambe aza eloko, yo mpo oza eloko. Kosalela maloba oyo lisusu te mpo na yo koloba o te, nayebi te, to nayeba eloko moko boye. Yo ozotungisama na classe na yo wana, olobi moto moko akufi na classe, bato bazwi te, okomiki komicompter te na kati na bango. Yango wana nde nakolobaka makambo oyo. Olongwe na école primaire tino na école secondaire, yo ozokoba koloba makambo nyonso, yo ozoyeba te bongo yo osalisa ndenge. Okende na université mpe osali ndenge moko, oye mpe na bomoi, oza mpe kaka moto ya malamu te na biro na bino, po ete lolemo na yo ezomemi yo na nzela wana. O oh, alleluya! Loba ete nazali ya malamu, nazali motuya. Loba nazali motuya. Nafandaka kaka na esika bato ya motuya. Boye bomoi na ngai elongwe na makambo ya pasi. Bomoi na ngai eza libanda makambo ya pasi. Bomoi na ngai eza bomoi ya nkembo. Bomoi na ngai ezokende liboso mpe likolo kaka. Nakweyaka na se te, nakweyaka na se te, po ete Nzambe akoki kokende na se te. Nzambe mpe ali kobika na bomoi na ngai. Bomoi na ngai ezokende kaka liboso. Bomoi na ngai eza na nkembo ya Nzambe, ezali mpo na soni te. Omoni, ntango yo ozoloba makambo ya bongo, ozokela nguya moko na nzingazinga na yo. Balinga ekosala ete bomoi na yo ekoma impénétrable, bakokota yango te na eloko moko boye. Azoloba te pasi mpo na évangile, ezoloba koyika mpiko na bomoi mpo ete oza na mbongo te. Ezoloba yango mpo na sango malamu, wana eza malamu, kasi nazopona te nazala mpasi mpo ete nazangi mbongo. Nazoboya kozala na bomoi ya lolenge wana. Yo mpe ekoki koboya kozala na bomoi ya lolenge wana. Koloba teke kaka oboya yango, mais yo ozokoba koboya yango, ozokoba koloba yango. Wana nde nguya ya monoko na yo to ya maloba na yo. Yo okoki kobongola makambo ya bomoi. Makambo oyo ezosalama na bomoi na yo ezolekana, kasi Nzambe alobi yo okoki kosala eloko moko na ntina nango. Elobi ete, alobi yango kosalela monoko mabe, yango nde etobolaka lidusu na molimo. Alobi pasi eloko wana mabe ye sikoyo eza wana ebele te okoki kosala nsima nango. Na kotangela bino eloko mosusu eza nguya makasi. O oh, alleluya! Masanjoli ezongela Nzambe mpo na libela. Omoni, nakaboli ebele na bino lelo na makanisi na ngai. Nalingi ete nini yango bando osala na lolemo no sikoyo. Ntango ozoyekola liloba Nzambe, ozotia yango na misala mbala moko, ozotia yango na misala mbala moko. Ozoyekola kaka maloba Nzambe te mpo na pamba, ozotia yango na misala na mbala moko. Masanjoli ezonga na Nzambe. Naolakisa bino eloko mosusu na Makomami. Oh alleluya! Oh, oyo eza kitoko, eza motuya malamu. Makambo ebele ya kotangela bino, nazotalaka nini yango, naza na makomami ebele na molimo na ngai. Malamu. Proverbe. Ah, masese. Masese chapitre ya 11. Nakotangela bino molongo ya 12. Alobi: oyo nyonso azali kolongola kotia bwanya ya mabe likolo ya moninga na ye, azali kozanga monoko ya koloba. Esengeli bo ososola makambo ya molimo. Ozosalela monoko no malamu ndenge esengeli. Yango wana nde ezali boyebi. Salela maloba na yo na bwanya nyonso. Ozoloba makambo te po ete olingi kaka oloba yango. Okoloba makambo te parce que bango balobi boye. Yoka, eloko moko ekoki kozala solo, kasi eza solo te. Nayebi te soki oyebi. Eloko ekoki kozala bongo, kasi ezali bosolo te. Bosolo, Biblia elobi na Jean 17, 17, elobi ete solo, maloba na yo Nzambe ezali solo. Eloko mosusu eza solo te, maloba Nzambe eza solo. Oyo yo ozoloba eza solo, maloba Nzambe nde eza solo, eza te moto mosusu. Moto nyonso azoloba nde azoloba solo. Tala oyo Proverbe 21 23, 21 verset 23. Eza te eloko nyonso eza bongo eza solo. Non, esengeli oyeba liloba Nzambe eza solo, eza te oyo eza solo. Oyo eza bongo ekoki kozala solo te, oyo eza solo ekoki kozala solo te. Oh, alleluya! Okoki kozala ete oza na makasi te. Moto alobi olembi, oza ya kolemba, kasi Nzambe alobi oza makasi. Wana nde solo, wana nde solo, wana mpe ekomi solo na yo. Omoni, wana nde solo na yo, akomisi yango solo na yo. Moto mosusu alobi olembi ndenge bato bazoganga, bazoloba ngo, kasi yo olobi ete nali makasi. Mpo na nini? Po ete liloba Nzambe elobi bongo. Oyo ezali solo, yango engumbamaka likolo liboso ya bosolo. Oyo eza bosolo engunzamaka likolo ya bosolo. Oyo eza solo engumbamaka likolo ya bosolo, po ete bosolo eleki nyonso oyo ekoki kozala solo. Solo eza solo, kasi solo ezali bosolo te. Nayebi te soki bozososola yango malamu, kasi nakotangela bino yango. Alobi: oyo nyonso azobatela monoko na ye mpe lolemo na ye, ye amibateli na makambo ya mabe, amibatelami na mitungisi. Ezali sikoyo bapasi ya mbongo. Mpo nini? Mpo ete lolemo na bango ekobaki koloba makambo na nzela mabe, kokoba koloba naza nango te, naza nango te, nayebi te nini ekokomela ngai na mbula 2 ekoya. Peut-être yango wana baza na bapasi, lolenge bazosalela mbongo tokoyeba te. Kolobaka lolenge wana te, ozoyeba te nini nasengeli nasala. Bomoi na yo eza na esika oyo bango bazosala te. Ntango yo oye na Kristo, ntango yo oye okutana na Nzambe, bomoi na yo eza likolo ya Nzambe, likolo ya bapolitisien te. Ata oyo bango bazosala, bomoi na yo ezala likolo. Ha, wana ezali kitoko, wana ezali kitoko, wana nde solo. Nazolinga nasala te yo oyoka malamu, me nga nazoyebisa bosolo. Engonge ye. Ya moto moko esengeli ayamba bosolo. Ndenge tolobi, yo esengeli obotama sika. Wana nde bosolo ya Nzambe, wana nde bosolo ya Nzambe. Abi soki moto abotami solo te, akoki komona bokonzi ya Nzambe te. Nazobengisa moto moko sikoyo oyo ayoki ngai, oyo tozoyoka ngai sikoyo, olingi opesa motema no epa Nkolo Yesu, olingi oyamba bomoi Nzambe alaka nango na nzela Yesu Kristo. Bomoi wana, na Lingala babengi yango bomoi ya seko. Eza solo ke eza bomoi mpe ezali bozalisami ya Nzambe. Bomoi wana, yo okoki koyamba yango. Yango nde ntina Nkolo Yesu ayaki, mpo ete apesa moto bomoi wana. Yo okoki oyamba bomoi yango sikoyo sikoyo. Na kobandela maloba oyo, yo okoyebisa Nzambe na mabondeli kowuta na motema na yo. Soki olingi osala libondeli wana sikoyo, nakolinga yo loba maloba oyo na Nzambe na mabondeli mpe na bososoli nyonso ya motema na yo. Loba: "O Nzambe ya likolo, na nkombo na Yesu, nandimi ke Yesu azali mwana Nzambe. Nandimi akufaka mpo na masumu na ngai mpe ye asekwaki na bawe mpo na kosikwama na ngai. Sika oyo natatoli na monoko na ngai ke Yesu ya Nazareti azali Nkolo ya bomoi na ngai. Nayambi bomoi ya seko na molimo na ngai, nayambi bolimisami ya masumu mpo na molema na ngai. Natondi Nkolo mpo na kobikisa ngai. Tatoli sikoyo nabotami sika kowuta na makomami, na nkombo ya Nkolo Yesu, amen." O, ezala bongo, ezala bongo. Boyei malamu na libota Nzambe. Aleluya! Ho, moto nyonso aloba nkembo ya koyamba moto na kati ya libota ya Nzambe ndenge tozosala yango sikoyo. Nazali esengo. Boye malamu na libota Nzambe. Oyebi ndenge tozolakisa bino na écran wana, esengeli yo yamba école de classe ya moboko to école de base. Eza nini? Esika azoyekola bomoi ya malamu na kati ya Yesu Kristo. Soki ozali na mibu 80 to 100 ans, eza malamu ndenge ozoparticiper yango en ligne. Yo okoki kosala yango mpe en ligne. Ozwi bakelasi wana, me kofuta ata difra moko te. Eza esika tozoyimemela yo bosolo ya boyebi to makomami ya Yesu Kristo. Zwa adresse wana oyo esali, tokende na site web mpe s'enregistrer. Biso tokoyela yo classe mpe topesa yo bainformation nyonso oyo oza nango mposa, tokamba yo mpo okota na classe wana. Soki tokolinga tozala malembe malembe mpo na yo, tomema yo na baclasse mpe lolenge yo kolinga tosala yango. S'il vous plaît, kozela te mingi, saisir opportunité oyo mpe benga biso po ete obanda classe na yo ya moboku, école de base. Nakoyebisa oyo eza église. Ntango oye na mabondeli, tongumbamela Nzambe te, tosanjolake kaka te, tosakolaka kaka te, tokoyoka liloba Nzambe te, kasi topesaka mpe mabonza. Libonza na yo ezali bizaleli ya kongumbamela na yo, ozotalisa kongumbamela na yo ya Nzambe. Nazopesa nzela opesa mabonza na yo sikoyo. Lolenge nini osala yango emonisami kuna. Okoki osala yango na nzela esprit. Okei na application na internet, Love App Store. Okomi kaka Love App Store, oluki na recherche Love App Store, otélécharger yango. Et puis na nzela carte na yo Visa, okoki kocharger esprit na yo na code wana marchand oyo epesami mpo ete opesaka mabonza nango. Okoki kopesa yango mpe na transfert bancaire, ezolakisa kuna, ekolakisa kuna wana. Lisusu, soki ozobika awa na RDC, okoki kosala yango na M-Pesa, ezali réseau mobile. Okoki opesa yango mpe na Airtel Money. Osaleli yango mpo ete opesa libonza na yo. Ata mosusu, luka nzela ya kopesa libonza na yo, otonda Nzambe mpo na maloba oyo eye epa na yo. Libonza moko ya malamu oyo ezopesa na motema na yo mpo ete yo opesi, olingaka Nzambe, yango opesi yango wana, eza motuya. Nazoyebisa bino lisusu, boyeba ete le 26 tino le 28, toza na programme moko spécial, Richard Monde Extravaganza, na mosali ya Nzambe, Pasteur Chris. Ekozala kitoko mingi. Ata bisika nyonso oza na mokili oyo, okoki koluka ndenge nini okosala, oluka biso, tosunga yo ndenge nini oparticipe mpe osunga bato mosusu baparticipe. Mokili ezali bongo, liloba Nzambe ekende na mokili mobimba. Yo okoki koyoka liloba wana mpe omema ngo na suka mokili na yo. Tozali mpe na mabondeli ya kobondela mpo na bato, ya kobikisa bato na nzela internet. Yango mpe koya na internet. Bato mibu na mibu bazoparticipe na mokili mobimba. Ekobanda le 15 tino le 17 mars. Nguya ya Nzambe mpe mawa Nzambe ekotalisama na mokili mobimba awa, na bato na mokili mobimba. Oyo nyonso oyebi azobela, yo peut-être nde oza na posa obika, s'enregistrer mpo oparticipe. Sala ete ndako na yo ezala centre virtuel, bolanda yango en ligne, mpe nguya ya Nzambe ekoya na ndako na yo. Bikamwa mpe bimoniseli ekomonisama. Nazozela ete nazwa litatoli na yo ke yo participaki. Tokokutana poso koya. Nazozela yo okende otanga makambo oyo natangisi bino. Zongela yango lisusu, zongela yango lisusu. Soki ososolaki te, komela biso. Biso tokozala na esengo po ete koyanola yo. Nazoyebisa yo, ndenge yo ozoyoka makambo oyo mpe ozomamola yango malamu, bomoi no etikala lolenge moko te. Tozelani poso ekoya. Nazela yo moko ya malamu mpe ya kitoko mpe kembo. Nzambe apambola yo.